Aux apes filles d'honneur. Le mariage à Batoum Sissé. Fille de fleurs. Mais elle est là au salon. Le mariage est belé à Batoum Sissé. Il y a Malina, il y a Matrina, il y a Mazizi. Il y a, je crois, trois fois. Et ça va être tout comme un casse. Il y a pas tout. Il y a Malina, comme ça, il y a un bosson dans le salon. Il y a un la la il y a un bouton dans le salon. Il y a un ok, les fêtes sont identiques. Je crois la zone à. La zone à H. Pour principe, je vais pas le je crois la zone à 8 ans. Hein? Yeah. Je crois la zone à 8 ans. Ce qu'on est commis à Yomosco. Ya, lobby, tout le monde a dit que la tête est pongée, ça a été mon loin. C'est que les gens ont l'air d'être témoins. Quand moi, je suis allé à mon âge, je pouvais quand même tomber. Non, non, pas au monde, on l'a libéré. Elle est qui? Non, on a quand même été coca, elle est cap directement. Elle m'a pris des aises là, ok. Non, non, non.
Mususu elongia janti oya elinga makambo elengi mususu wane elongia mawa oyo ayilinga sango mawa taswale ya mine azana kanda te azako sepela pete avandi kaka ne namoni ka oya ikutala ngai kaka kasi tozomona bilongi eza yesengu tozana elikete sango bomemeli biso ezali ya esengu ya solo ngai kombo na ngai Jean-Pierre Masunda Pakambo Datsuda Mwamba Bedi Katulwe Kombo na ngai angwana Mwana Bakongo Ya solo na mwana ki mokanda Ete na koyamba bapaya na mokolo ya lelo Ya ngongo wango esi ekoki Tozali kopesa bino maloba Boye bisangai oyo bosila koye bosili koyela na ndako kwa mutindo oyo sikoyo awa na pesi maloba pa ina na bino ba mikoyo balobi tokenda kokende sima tokoyeba maka makambo soki tozolanda batu ndango makambo zosalama biso pe tozo koye koyebola Nikolomo baye ba biote nanda kwa nzambi bakenda kama boko pamba. Eh. Oke nanda kwa nzambi. Oke wa oke nanda kwa nzambi. Oke sana ni. Oke na kenanga kaka. Mmoke ni maboko pamba. Exactly.
ebongo bokilo mwana andaba bokilo maboko pamba exacte tala disiensi kote na yango pasi na kote na porte na yo na buki te papa merci yango kola kote singa ta na salibo ah na zongi simba tondi pamba tenga zanga na tv tala tv na ngai yango wana na kanga kapenza ndaku na ngama kasi nabima naza na kati na kanga kango makasi kasi lokolo yo beti port na fu kota na yova tamba ko hebi sangali kambo yeli eko ndatu sanga ba mikoro ba lubi soko kei pa ya mutu tambo zako solola kopo na liboko ni solo na muno na munoko parce que solo lela pomoza na kanda Bois qui est à la maïté. Ce que vous avez dit, c'est alors, il y a un moment qui est tout ça pour le bien dans mon pour faciliter le tout le tout le malade. Tout ça, c'est bon. Papa, tu es là, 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 tu la ligne comme on l'a dit. C'est bon. Moi, je suis tu boi malobaya elo. Quand vous place dans le bagamoumin, malobaya elo. Bateau va boiter ma calande va yébi. Nous aimons beaucoup parce que yébi va tingling tingling. Tu fais un abisso le coin de toli. Bonne malobaya elo. Azur va bon. Y a quoi tu fais un abisso le coin de toli nani. Fiancé à malo. Ah ah. Tu boi fiancé à malo. Il y a un moment où tu tiens d'aki mukanda, tu y es plus colanda mukanda, puis tu mo. Tant que tu commences là, n'entends tu mona ni, laisse ma tu voyez bah, ni ni au bisou tu vois ça. Merci. Toyoki. Kasinga na yo Toyoki kaka na maloba. Oye tu moni. Beti porte te kotisio ufandi tuzongi si matoni solo zali mobile ulobike uzai ko tambola zai ko tambola umuni mwana na ngai motema beti pra ope mulala ola muka mwana na ngai yango lobi tikana kende ko muni la moboti yango mutuna na zali ko tuna bosolo laki deja na mwana malamu makambo nyoso soki bosolo laki deja na mwana malamu Bosala oyo bino boyeli bo prouve ngai ke ya solo mwana na ngai bino bolingi bo bala bo bo fiancé ye kamaza kombwa ke zaka kamaite soye muninga beti yo likofi ko libata bambiyo liba libanga ndi mapenza te oyo penza yo isi yo pesi nga penza yo kokina ngai ndenge tozali ko lobendela lo baki deja liboso ke toye liboso ya komela fuko ta avant, mais la faute tafuna. Ah ah, bon, tu tafuna, papa. Tant que tu as la guibal, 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 tu tango wewe nenda kokende kozo kende kozo ni sa ah ah te yango moni tu ye awa papa liboso to lingi to ta to tafuna liboso to lingi to ta to tafuna ah ah siko nenda opesa biso biloko to tafuna ezali yo nde papa mutu opesa ngapo na ta tafuna choki na tafuni po biloko nyoso soko tafuni nyoso te ba melaka to tafuni bo awe za mabanga nani alambi biloko alambi mala malamu te alambi malamu te
mais ce que tu as pris singaï na tafuni na moni ango penza tero yo penza e be bete la mine ya yeah. E mine ya yeah. Kasi na tangu nazali kotala ya solo si boyaki si oyebi singaï pe kasi nazomona ba genome kitoko ebele awa. Si papa m'a dit papa a sala quand il y a des gens, tant que nous avons des gens, papa m'a dit que nous avons des gens, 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 oh, il y a un peu de temps. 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 Il y a un et bien, ça va fouler, et bien, là bien. Si maintenant, tu as mis à Willy Gavati, on est là. Ah ah, papa, je vais aller à ma fonte à Willy, je vais aller à Siko. C'est une zéro. Kasi mwana nangai mwani mwakolo wana utinila inga mwakanda wana mwana nangai na akendaki voyage kutala koko puna na manyanga mwani na manyanga uke na nzela kishasa ukoti nzelone wale kuna na fefo kuna na manyanga na ngonga otu saiko luba awa mwana zali kuna kasi probleme zalite bazana bangwana ce qui t'a pesi transport mais akozona no taxi taxi ti na aéroport après bazu avion avion ti e kiti na aéroport wa Njili soki comme na aéroport wa Njili bakozwa susu taxi ti na ngaba na ngaba nde bakozwa ta camion ya munene wana mabete comme ça bakopota kuna ti na manyanga kuna pa bakende kozwa e bayana e donc eloko okosala opesi biso ticket na tinda baga ndo kuzwaye ayamba umbangu hao minute of mono ya kukoma hao mawezelo ya kujoka nila na kikonde balubaka nkenda matufwe matufweza donki mawezelo ya kujoka nila soko tuzo tumbambisi ba mwaba tumbambisi ya ba tumbambisi nengeni soko tumbi koteo balolipe koteo pumbisi bela malamu
oyo papa ngai te kasi batata mwasi oyo bakofuta tike oyo bakokende kozwa ye bango bato bakoyeba soki ekoki to ekoki te. Oyo tike okende kozwa mama esika ya bafana na bango na libala ya e ya elo na lingite baza na bolingo ya e ya elo
Moto fanda na biso lokola toli. Toli ngani? Ah ah. Moeba fanda na bango bongo. Exactly. Nenge na lubaki ya. Liste ya liboso basenga ki oye kendo somba kaka litungulu. Mwana kuta bosa na ki. Bongo soki somba litungulu. Somba ndeni. E somba fufu. E somba bwe. Somba lipa. Kubosa na kaka na ya. Ah papa. Tolingi ki osa la ni. Koko me la biso ya mwana pa. Na papie. Ata na seki na ngayi. Ata na keboye. Ta wuna wukoma na wenzi. Tango na zota la papie. Na zo somba biloko papa ti. Ati nga ki. Haa. Kwa pina hivi ki bandike kuma pasi papa. Bik, ah, on a comme ça. Mais on est avec lui. Laisse au comme ça. Il doit nous faire son bon amour. T'as là, ni qui n'a yango. Yango. Namoni. Kasi. Natal, na doki na natal. Tout passe à Dengue na sali boye na moni pe na tondi butondi kasi ngai na zali tata mwana nanga azali wana lokola ye azali esika wana na kolinga asala symbole oye zo permettre ngai kokota na ba droit na ngai ya ko senga onyonso na lingi c'est-à-dire na ko pesa enveloppe oye pa ya mwana na ngai aya ko pesa yango na maboko ya tata oye abota yeah. A pesa ye permission ke papa senga nyonso oyoli nga na lingi mobali o tango mususu o nga na zo kanisa ezaya na yango mama Cynthia. Fiancé na yo a sengi ngai liste ya biloko na komela ye. Pwete ye az ya ko honore yo. Yango na zongisi enveloppe na maboko na yo. Po pesa yango na papa. Po convaincre papa ete papa. Senga ya oyo bango ba memi. Senga oyo ko senga. Nga na lingi mobali. Mwae na memelo mususu. Ma tata moi si bazali kuna allo na ngambo na bino pe tokoluka to ye babino soki moye ezali comme ça bango pe ba mona photo ye banana nzela to pesa na ngambo ata mini fois
tokobandubeta yango kaka mako mabongo ezali likambo oyoyo bakoko bakokololo na biso batiki na biso tango toza kobeta makonji toza koloba ke wi touta quelque part toya momondi tina tobeta ka makonji donc tala na sel soki tolbeto banda kotanga kombo mutu moko moko awa kombo ya mutu tamsezo waka di di le donc odoko kokati mais poto kada na bikongo balobi toboma toboma mpidi emboma mboma la donc toboma mpidi azali nyoka moko ya mukie mboma leki mulai alors poto boma kaka nyoka wana ya mukie yango tosenke bandeko nyonso oyo toyeko kompane mwana zombali to te ngapena kotika yo ndenge wana te omemeli nga sango malamu oyeli nga nyonso oyo nga nalingi ngapena kotika yo ndenge wana te ntango tokosilisa lisolo awa mwa eloko ya pilipili eza kuna otya na munoko kasi nakanisi supona mosusu eza wana namonaki yango eza mwa pilipili mwa mingi alors po eswa mingi na lolemo te ta ndenge nasali merci papa. Bamiko ba lobi boye. Tangu na yaki awa. Na tika kinda kuna nga kuna. Beli bumu na nga na yaki na. Na mbo. Ah. Papa tika. Bamiko ba lobi soko mwoni mbukolo ye. Kota la ene longi. Kota la ene libu. Na libu mu. Oh. Bongo papa yomu tuye bisinga pilipi eza kuna. Na tika. Eh. Elo kola pe ngolo balambe la kina mai na ye. Yango nga na kome. Na kumela. Nga loy. Ta. Tu pe siyo merci. Tondimi oyo nyonso pesi biso na yango tozali kosenga na papa bokilo na biso ntango mosusu azali na elembo oyo akoki kolatisa mosapi na fiance na ye nde topesi ndingisa bamarie na biso bokoka kotelema
gambo linene likwei na mokili moningani bato mayele baye kosa kola likambo oyo ete kimangu wazali zambe molimo santu yomo indo sosola zambe na yo kimbangu ete kimangu wazali zambe molimo santu yomo indo sosola zambe na yo kimbangu. Et qu'il y a des gens qui sont en train de se faire.
Soko luki John image té au échoué. Voilà là là. Alors, à tous les amis, John Image is the king. J'ai confirmé, j'ai vécu ça. C'est impeccable, c'est incroyable, mais je ne savais pas. Ben, c'est un privilège de connaître John Image et d'avoir les images avec John Image. Ouh, je suis très honorée. Bravo, John Image. Babi Marambo, Mikolo, Totikela, Mikolo. Je vais dire ma soeur, un grand, c'est John Image. John Image, les prix. Number one, Makamboyo. John Image TV. Donc balobi donc to sangisi ba oyo to sangisi ba oyo donc to mesure bango donc ba kokana na John Image TV te. Merci na John Image pour yende mafuta tu peux John Image na reta te et puis mafuta on est na obimisa ngo oyo kanwa izi to na John Image TV ya yi moko John Image mote ma partisa tumba John Image beti bango fimo sikot. Yes, toujours John Image. Si tu veux que Moussala Nweleka pe mokile monango badlanda magambo yo sala ko kendeska musute John Image the King. Que Dieu bénisse John Image. Merci beaucoup pour la support na yo na misala na biso ba artiste ko la pambola yo a pambola yo a pambola yo. Shalom frères et sœurs, je suis Mike Alambay. Parlons autour de John Image. Sincèrement, il est le meilleur. He's the best. C'est vraiment le meilleur que j'ai rencontré dans ce domaine. Il y a Bilili. Bilili est un macambouné. Boutique est la John Image Bilili. John Image, le meilleur. Nous bénissons Dieu. John Image, c'est un instrument de Dieu pour cette ville. Mais moi, je prie pour que Dieu se souvienne de lui et qu'il le bénisse. Voilà. John Image. John Image, vraiment grand prêtre. Grand prêtre. Mango Kotonayo, ça a 4 siècles. Vous mettez la place aux arts. John Image, quand nous vivons, image, il y a John Image, il y a un homme. Ma coucou et si cause.